Na matanga ya papa ya moninga, yo oye ochange veste mbala mibale. Ah, otuni, eh? Kasi toyeba. Pasteur Denis Lessie achange baveste mbala mibale. C'est yo place wana ozotalaka. Namoni ye. Namoni sikoyo kote ozokende. Pasteur Denis Lessie achange veste mbala mibale. Te, yango wana kanda na yo ezali kote. Nalobi pasteur Denis Lessie achange baveste mbala mibale, tomonaki, tomoni charisme du pastoral eza susu te. Soki pastoral eza te. Mabe ya Denis Lessie eza nini? Eza nini? Denis Lessie azosala émission, azoloba ke bozoloba nga na pengwi nde bozoloba na pengwi. Soki na pengwi, na kobanda kosente bana na bino 2500 2500 par semaine. Bana na yo oyo okosente, Denis Lessie, bana na yo okosente. Likambo nanu ya tono ya mai ya moto osilisi te. Nalobi e mutu badindisa ye na tono ya mai ya moto, nzoto mobimba sek, kaka makutu moto eziki mai yango batokaki na kopo, bazosopela ye na makutu. Oyo eza bajaburibu na bamekako nde asali bango bongo. Balobaka vérité. Saint jaribu emekako, ozwi yango, osangisi na clean poko mokanisaki okokoma chocolat. Aza chocolat. Mikolo azomibenga o nani, métis noir. Ye aza métis noir te. Choco est égal à kake. Rejoindre Malaika House. Les 60 talents de Maajabu Talent posent leurs valises à Zanzibar. Sur des magnifiques plages, une vie de rêve dans un hôtel face à l'océan. Contre toute attente, nos talents feront face à de nombreuses surprises. Désormais, ne manquez pas les quotidiennes de Maajabu Talent à Zanzibar sur YouTube et nos chaînes partenaires. Messi, joueur libre. Donc, c'est que la comité signé contrat na ngai. Mais pour vous nango bien, butala ngo kaka na chaîne moko. Saratola TV. Vous abonnez. Bokomona ngai contrat na ngai naza signé na Barça. Ngai moko 10 ya équipe. Naza longola bino Suisse ya Messi. Bana nyonso tu ya Barcelone ya monde entier. Oyo balingaka femme no misobi na monde entier. Tous abonnés na Saratola TV. Bunde bomona contrat na ngai. Messi akende. Bienvenue sur Saratola TV, chaîne ya bino ya actualité. Mbote na bandeko nyonso bakolanda biso na minute oyo, bisika nyonso bizwami bino. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure bozolanda vidéo na biso na TV na bino, na ordinateur na yo, na téléphone na yo. Bienvenue sur notre émission Vérité Vérité, présentée par Paulin Mukendi, mwana suka ya ba Mukendi nyonso. Na émission na bino ya mokolo mwa lelo, nayambeli bino bongo Petit Évêque. Petit Évêque oyo bato ebele bayebi, oyo azali artiste comédien mais aimitaka évêque Pascal Mukuna. Tokomeka kosola ne par rapport makambo oyo ekolekaka na baréseaux sociaux. Lokola ye mpe azali artiste, tokobeta mpe par rapport ya liwa ya ndeko na biso atikaki biso, Diane Makila. Merci na ingénieur 15 Basele derrière la caméra mpo na image kitoko. Pourquoi pas na présence ya ndeko na ngai moko Eden Show, Jonathan Kivuna Diza Mibali, bon de livre Bonseki, madame Brenda na Fondation Saratola. Pourquoi pas na la patrona, mama Saratola, mpona espace oyo. Pourquoi pas lisusu na notre papa, papa Diego Milito. Balobi rumba nde makambo, eh! Rumba nde bikoto oyo bikote kuna, rumba esila nango kala. Voilà, na émission na bino nazali bongo na Petit Évêque Montréal. Soki oza même langage na ngai, okofungola plateau na nga, bandeko bamona évêque naza na ye mokolo mwa lelo. Évêque, bonjour. Bonjour, papa na biso. Bonne santé? Soki Nzambe apesi pema te, moto mosusu akopesa aza te. Nzambe azobatela, azopesa pema mikolo nyonso, naza malamu. Voilà, évêque, toyambi yo na émission na biso Vérité Vérité. Awa ezalaka kaka. Avant tobanda makambo nyonso, otie kaka loboko likolo, olobi na olobo be verite. Ah, Nzambe lolo. Tozo prier seulement awa. Te. Tozo porter seulement balobaka bongo te. Nakoloba verite. Okoloba verite. Naza molangi ya pembe, motema eseli ekonda, kama na mpata. Évêque Pascal Mukuna, papa na ngai alobaka verite. Nga pe petit évêque Mukuna Tshipenga Baloshi nakoloba verite. Voilà, merci petit évêque. Voilà, merci na balobi Patricia Monzo depuis Canada, balobi bambote na yo. Petit évêque, boni boulot. Mosala ezoleka kimia na ngolu na Nzambe, malgré nyonso, malgré ba douleur, malgré ba pasi, malgré ba embouteillage ya mokili, mais Nzambe azokorde biso kaka chemin. Toza na droit chemin kaka. Naza contre ba antivaleur na kati ya Congo. Ngai oyo. Voilà. Nalingi lokola eza mbala liboso na plateau na biso, nalingi mpe omeka kobeta mwa ndambo ya parcours ya petit évêque, après tokota sikoyo na lisolo na biso. Petit évêque oyo bozomona ba fan na ngai, oyo avant na banda funa azongisela mama mokolo chaîne oyo, Nzambe apambola ye, mama Sarah Tola, na fondation Tola nyonso, Nzambe apambola bino. Petit évêque abima na nzete te, abima pe na auta likolo ta koya na se te. Petit évêque abotami na libumu ya mama na tata. Tata na mama mutu baboti nga, babimisi nga na mokili. Na parcours na ngai ezalaki ba 1999, ba 1999, ba série papa na biso Mangwao, esika azali molimo na ye pema na kimia. Ba série ya kini etelemi telemi nyawa alie chicle. Mosala na banda yango moto atindanga te, na banda yango na bomwana, nazozwa sous-vêtement na tie na mutu, nalati nzambala na simi nzete, nazobelela bane, bana bazozongisa ye kini etelemi telemi nyawa alie chicle. Natamboli boye, natamboli gauche à droite, bana bazolala. Révolution ya mosala oyo ebandaki ba moma wana. Nalongwe wana naye kokende kovanda na Kanseta, bana Kanseta nyonso Nzambe apambola bino, ba commandant nyonso, général Christian, pasteur général ya ba aumônier nyonso, général Christian ya ba JR ya yo yango yo papa, mwana na yo ye. Tango na bandi ba révolution ya ba matanga ya ba soda, kosala ba senete na ba matanga ya ba soda, ti, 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 na ba 2008, ba 2008, 2009, naye kokota na groupe moko sagesse et confiance, ezalaki ba côté kaka ya aéroport kuna. Tokoti kuna boye ba tozobeta ba système ya ba théâtre oyo ya ba mbunda. Mokonzi alobi kimia ekota na mboka. Ba série wana ozoloba ngai mokonzi ya mboka, ngai mokonzi ya mboka, kimia ekota na mboka. Wana bazozongisa yo nani? Ba série wana. Nauti na parcours oyo molai ti naye kotombe epai ya Mister Siatul. Mon papa ya yo yango oyo siko ozali, ya yo yango oyo président na nga Mister Siatul, papa na nga Juna Mombafu oyo bamoni nga ndenge nazoya na mosala yango, ya yo yango oyo mama Miraesa, Nzambe apambola bino, papa na nga mosusu Mgondo, Nzambe apambola bino, na yaya na nga Dadi Kikambala, molimo na ye pema na kimia na se ya mabele. Nzambe abomba ye, molimo na ye mokolo biso pe toko yaka, tokomonanaka. Na longwe wana mokolo mosusu na longwe, tolongwe na ba Mgondo pa ba Seattle. Toye kokende Mgondo asali groupe na ye na yaya na ye Bruno, tout est flamme. Toye na ba mama Nzako oyo azalaki secrétaire pa mama na biso awuti kokufa mama Shako. Mama Nzako oyo bazobenga lelo Care. Tozalaki na ye, toke wana tosali tinga na moni kaka ezosimba te na ke pa kenekene. Pa kenekene banda na kenda papa. Ba mabele mosusu ezalaka ba mabele ya konyata te. Nini yango esalemi? Ba mabele, tala, parcours na ngai oyo. Yo yebi na nyokwama na mosala oyo. Bato balianga ba telefone po toleka na TV. Wana nani? Wana kene? Wana te, pa kenekene te, wana pasi ya tula. Bato batielaka biso, bakamba biso, Ba chef na basala biso boye. Tina telefone boye kenda. Oyeba siko na epoque wana telefone. Ekei. Tonyokwami, tonyokwami tina kepa kene kene nasali kaka deux répétitions boye. Nabimi na casting. Sikoyo tourner batala yo. Soki tokoti na zamba ya keneke na tournaka wana, bato nyonso babandi kotourne. Soki ekomi kaka tourne na nga, taka mbula fo ebeta. Ekomi kaka na tourne na nga, mbula fo ebeta. Ah, yaya na nga Ari, papa Ari oyo abinaka binaka boye, oyo alobaka abina na nzembo soki ya JB Mpiana, oyo abinaka papa Ari, mon grand frère propre ya yo yango oyo abengi nga, alobi petit évêque wana baseri wana nazojoue na nkombo ya Mafatala, nazoimite babidibidi ba epoke wana. Abisi nga longwa place ozokende, ozomona te soki yo obandi kaka mbula fo ebeta na tour na yo, ezolakisa basini nini? Nayebi te, nayebi te soki na moma ya elanga nalingaki navimba lokolo. Nabimi wana kolongwa na longwe. Papa Ari ateyi nga, ateyi nga, ateyi ngai wana nazoimite bidibidi, bazobenga nga papa Mafuatala. Biso TV oyo ozomona, ba Biso TV oyo bafongoli ba chaîne Biso TV oyo, ngai mokonzi ya Biso TV azoya ntina resurrection, azoya kozwa bakarte na ngai ya ofele, alekisa na bachaîne na ye. Me mikolo balongola nga na chaîne wana, nayoka mpasi na motema. Me chaîne wana biso tobandi, bazwi baisole biso. Oza problème na Bruno? Nani? Cordon Bruno nazalaka na problème na ye te. Likolo nini balongoli ngai na chaîne wana? Balongoli ngai likolo nazwi na rediffuse bafilme, quatrième épisode barepete yango deux fois. Non, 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 papa, na poto bafutaka baartiste na bachaîne, oyoki? Mais biso na mboka na biso, biso tozofuta bachaîne malembe malembe. Lolo omoni ntango na yawa nayende nasokola motema ese ezoka bapote ebele. Voilà, petit évêque, namoni olingi okomi mpenza komata sikoyo, nalingi Naza déjà na premier escalier. Nazomona déjà, nalingi bato bayeba kolata nkombo ya petit évêque wana, idée yango eutaki yo wapi, mpo lelo oyo bato bayeba mokili mobimba petit évêque. Ok, otouche mpena point nalingaka. Navanda mokolo mosusu namona mon papa évêque Pascal Mukuna na TV azoloba. Bapasteur baza telema ebele. Ah, papa, nga nazoloba makambo ya évêque Mukuna, yo ndenge nini obandi kotuna nga makambo ya bapasteur ebele? Misusu eza bapasse-temps, ok? Pasteur, papa na ngai évêque Pascal Mukuna avandi boye, alobi, alobi nde navandi boye, molimo na ngai jour ekolongwa na nzoto, ekolata banzoto mosusu. Place navandaki na kiti, nagangi je reçois. Nde nalobi kaka je reçois boye, namoni manamo molimo wana ekoti nga na nzoto, takatata evandi. Ezalaki na kati ya église? Na ndako nazalaki kolanda ya télévision, namoni nde badeklaraka pa bapaster. Ye siko azalaki na émission, alobi esprit ya révolution oyo ekolongola nzoto, ekolata banzoto mosusu. Nagangi kaka je reçois, nayoki molimo evandi na nzoto, kakakakaka evandi, esili, molimo ya révolution ebandi. Nga baescroke nga makasi, nazwa molimo ya kotelema boye, nakoma cipinga baloji mpo nazwi bainjustice ya mokili makasi. Alobaki te nakotanga cipinga baloji seke lombe ya bitumba ya bandoki, moto asukisa sukisa tembenye musasa wa mesuka makama na pata kakwene moko banuwe maweja nangila tu wana eza bakombo oyo baappellation babengaka Nzambe. Sikoyo ngai mpe bapesi ngambo, papa bameli nga bambongo combien? Soki omoni nga lelo nazwi nzambala, nakomi boye, moto wana ata abengi ngai yaka na chaîne na ngai, nayaka te. Wana nani? Wana Bruno? Awuta poto aye. Nazotuna. Wana Bruno te. Bruno te nani? Bruno te, Bruno aza chaîne ya boye, bayuti bana bino oyo. Moto yango nani? Aexploite nga makasi. Vérité, il fallait toyeba. Kasi ntango nazobimisa bapolelesi, aexploite nga makasi, koexploite exploite nga, ayebisi nga oyo napesaka yo combien, tosololo telefone eza te, nazotindela yo mbongo, soma telefone, mais fo soma telefone ya cher. Nalobi awa telefone ya cher, tovandaka na bino, telefone ya cher eza comme ba 120 $ te. Nayebisi yo te, nakotinda 70 na 70 wana. Aye Kinshasa oyo azoluka ngai, akutani na journaliste na ye moko: o papa azoluka, obanda kala, yo oza na telefone te, apesi nga numéro, nabenga: o je suis soki balobaka nini na français na bino wana, o na réunion. Nakorapele, korapele ngai, nzoka ndake kokangela nde journaliste opesi ye numéro. Mpo na nini navanda boye? Nalobi kobanda lelo oyo ngai asabote nga mpo navandi kimia. Comprendre bien, ntango bandi message ya ki évêque wana ezalaki na chaîne wana nde place ebandaki wana. Asinyisanga bacontra moko ya buzoba ya kindoki. Mais lelo ngai oyo naza cipinga baloji. Mais ezala mpe reconnaissant na chaîne wana. Chaîne yango ekozala monotisation kuta ekozwa te. Na modire yango nayebisi yo abimisi ngai, yo oyebanga na chaîne wana, oyebanga na matanga mama Shako. Toloba vérité, oyebanga na chaîne wana te. Komona oyo toyei kokuta jamais na matanga ya mama Shako, mais banda otala ba vidéo ne déjà. Omoni balobaka nini? Basekisa elongi, batonga mokongo. Nde bato bazovivre na bato sambla na mokili. Même bato bayaki na matanga ya papa ya Moïse Mbei. Nani tokomi kuna te. Voilà, petit évêque, nalingi totouche nano kote makambo ya matanga ya papa na biso Mbiye Molaya oyo atikaki biso. Mais yo en tant qu'évêque, tomonaki présence na yo te na matanga wana, tomonaki kaka papa na yo. Ntango olobi ke omonaki ngai te, évêque nayaki wana te. Mama e nani papa, omoni na mboka oyo bango moko bapasteur bateyaka biso, balobi hypocrisie ndeko ya ndoki. Mais pene ya bapasteur bayaki wana, misusu baza bazosala hypocrite, bazalaka bien te na Mbiye. Mais baye bazopesa ye mbote, bazwi bautilize baposo ya bameme. Toloba te, sikoyo baplace ya bongo na ya non. Omoni na vie, eh? Kosalaka sambla te. Soki osepelaka nanga te, nayeba, oyeba ke nasepelaka na ye te. Mpe soki otali Moïse Mbiye asala bango mpe eloko te, tuna bango boyinela ye nini. Est-ce que yo asir bato nyonso bayaki na? Nayebi so il y a beaucoup de hypocrites là-bas. Tala na matanga ya papa ya moninga, yo ye ochange veste mbala mibale. Ah, otuni, eh? Pasteur Denis Lessie achange baveste mbala mibale. Namoni ye pasteur Denis Lessie achange veste mbala mibale. Nalobi pasteur Denis Lessie achange baveste mbala mibale, tomonaki, tomoni charisme du pastoral eza susu te. Soki pastoral eza te, alongoli banini, ake kolata baveste mbala mibale, ake kolata veste, nayebaka te akóma nani. Ndeko ya Nyakoso akufa to ndenge nini? Avec problème ezala nini na Denis Lessie? Nga nayebi so naza contre baantivaleur. Nazoyeba te soki azoluka nini. Afinga évêque Pascal Mukuna mabe, asimba Marcelo mikolo oyo akomi na Marcelo. Yo petit Marcelo, petit Marcelo azokamba bana na bamama na batata na bakoko. Faut respect ezalaka, yaya. Bapasteur moto bamisilisi bavaleur na mboka oyo. La plupart ebele bameli champagne na baboite. Toloba te. Mais na monde opesi pasteur Denis Lessie raison, parce que pasteur Denis Lessie azoloba makambo wana oyo ozoloba. Soki azoloba makambo wana, ye amonaki koma, amonaki yango koma seke ye mpe akendaka komela yango, bamelaka bango nyonso. Non, pasteur Denis amilongolaka te. Kolanda mpe pasteur Denis Lessie r mo aza na raison. Azobeta lisolo, nalobi ke yokanga nanu, yokanga nanu, yokanga nanu, yokanga nanu. Nazomona yo komi kolia mbongo ya Denis Lessie. Nazolia mbongo ya Denis Lessie. Po bino bokomi kocouvrir Denis Lessie. Soki ozocouvrir Denis Lessie, ozolia mbongo ya Denis Lessie, bafani bazotala yo. Zela nayebisa yo nanu mabe namonaka pa Denis Lessie. Yokanga, émission eza ya yo, mais maloba ya ngai. Mabe ya Denis Lessie eza nini? Denis Lessie azosala émission, azoloba ke bozoloba nga na pengwi nde bozoloba na pengwi. Soki na pengwi, nakobanda kosente bana na bino 2500 2500 par semaine. Bana na yo oyo okosente, Denis Lessie, bana na yo okosente. Likambo nanu ya tono ya mai ya moto osilisi te. Mutu nini badindisa na tono ya mai ya moto? Nalobi e mutu badindisa na tono ya mai ya moto, nzoto mobimba sek, kaka makutu moto eziki mai yango batokaki na kopo, bazosopela ye na makutu oyo eza bajaburibu na bamekako nde asali bango bongo. Balobaka vérité, c'est jaribu emekako. Ozwi yango, osangisi na clean poko, mokanisaki okokoma chocolat. Aza chocolat. Mikolo azomibenga o nani? Métis noir, ye aza métis noir te. Choko est égal à kake. Évêque pardon nini? Nalobi choko est égal à kake. Choko est égal à kake. Eh yango sikoyo olie akima na badiatatance na ye bana moko abimisi yo badindisanga na mai ya moto ngai métis noir métis choko tolakisa maboko na bino bameti bakoyeba bango soki totie boye toza couleur e, ngai oyo maboko eza normal couleur mais komona awa totalaka awa okoyokela bango mawa mpe pasteur nyonso bokomi kolinga choko boyeba yango ke natindi molimo ya kake etumba bino. Voilà évêque, awa yo ozo atakaka Denis Lessie, mais papa na yo Pascal Mukuna évêque oyo babengaka Boyika. Oyebi pourquoi tobengaka Boyika? Kasi oyebi pourquoi tobengaka Boyika? Kasi natuni, olakisinga maboko, nalobi oyebi pourquoi tobengaka Boyika? Maboko ya baboxer eyindaka wapi? Mopapa te omoni nde naza boye na pratika mwa ndambo malgré maboko ebela shikamu, omoni nde etika ngai. Sikoyo ye azalaki champion, champion pene champion, akweyisa bamukaji manda bakawo. Kosakanaka na mutu wana te, komonaka te lokola asalaka retour à la parole. Oya meka papa, okotanga makofi ya kotanga. Omoni évêque, eh? Bonzambe ebuki ye. Omoni ntango Denis Lessie afingaka évêque Mukuna, tovandaka apa, nalobi nga nalobi naza anti contre ba antivaleur. Denis Lessie aza vrai antivaleur oyo nga liboso nazoboya. Soki olingi suna bakisa biloko mosusu na bakisa. Denis Lessie alobi ke nalandi émission na ye, nga nalandaka kaka bamission nde natalaka biloko alobaka. Nalandi émission na ye, alobi ngai wario wario ndeni okomi Sankara ya musicien. Moninga Walesa avandaka kuna, bamusicien nde bakendaka vers ye, yo komi kokende kobetela meme bafali baporte. Ozangi soulier, ozangi veste. Tosangisa ata lisanga ya bapasteur na Kongo mome, tosangisa mbongo mpo tika koyokisa bapasteur soni. Est ce que kozala C'est du honte. Soki lelo pasteur aza pembeni ya musicien, eza lisumu? Eh! Papa, oyebaka bavaleur ya bapasteur te. Bible elobi baroi bazolongwa na Orient na Occident, bazoya koluka banganga Nzambe. Oyoki baloba te ke pasteur azokende koluka bamusicien. Soki banganga Nzambe balongwe na temple baye vers yo, seke baye kotya yo mafuta ya kiroi. Na Nigeria, ozomona na Nigeria pasteur oyo Oyedepo, babengaka ye nani? Oyedepo, David Oyedepo. Oyedepo, pasteur Oyedepo azoyebisa président na ye nini? Alobi ke naza na te ya kokutana na yo te, mpe soki nakokutana na yo napesi yo 30 minutes. Papa, bokonzi ya baprésident ekosuka awa, etikali ya pasteur ezalaka ntina lolo. Mais Denis Lessie abafuwaki bokonzi na ye na bilobaloba, akomi na badiarrhée de la bouche. Bolukele tetra ya monoko, pardon. Akomi na nini? Badiarrhée de la bouche, bolukela ye tetra ya monoko. Ere moko oyoka ye Innocent Gezi Mawete, Innocent Gezi Mawete, Innocent Gezi Mawete. Denis Lessie, papa, zongela Bible koma papa. Kiti ya bokonzi oyo botyaka na bashere na bino, ya yo ezotula, ya baninga ezokende na baenseignement, ya yo eza kaka na TikTok to na YouTube mikolo nyonso. Yo moko wana oyo nazalaka nganga kala kaka o yo pete oyo oyebi makambo nasala, naza ancien na yo, ancien oso osili yo moko omisilisi valeur. Aluka makambo na Denis Lessie, oza na place ya kokende. Olobi moto na nsima na yo. Na manke nani? Tozoloba barele, omoni mboka na biso eza kaka soki moto azoloba convocation nini oyo, mais ye azofinga bato butu moi. Nani apesaki convocation? Nga évêque oyo ozomona oyo, motema eboya charge, molangi ya pembe esi nalie ekonda, nabangaka liwa te. Cipinga baloshi cilobokama na mpata musasa wa mesukam. Tuna baluba bakombo oyo bakoyebisa yo cipinga baloshi aza nani. Kama na mpata eza mosukisi batembe, musasa wa mesukama. Eza kitunga ya misu, min, ya misu kama. Voilà, petit veille komona yo na bamatanga ya baartiste comédien, olobaka kaka ke bamema yo na moko ekosekisa, tomona yo na Ebemba Diana ekosekwa, oyebi te? Est-ce que ya Diana? Makambo yo olobaka wana oza Nalobi ebemba Diana, bakokunda Diana te, Diana akotambola. Mercredi atoyoki ekunda Diana déjà. Mais yo zela spectacle mercredi, mama na mbula ekobeta. Guy Mario ezalaki kaka boye. Guy Mario, bapapa masumu baboya na ve na nga Shaka Kongo, balobi petit dose. Mama Shako mpe baboya. Mama Shako nayaka kosekwisa ye te. Oyaka kolela. Nayaka kolela mama Shako. Ndeti bato bazoloba oyo olingi kaka koya na matanga Diana retard mpo na nini? Ntango abelaki, Yesu kutu aya retard na matanga ya Lazare, chapeau ekweyanga ata oyoki. Yesu aya na matanga Lazare retard, akuta Lazare akufi. Bakomi oyo alekisi Lazare na banini na ye ya Bezebul. Ngai Jésus Christ est égal à petit évêque, nakoya na retard. Okoya na retard, Diana osekwa. Ezala bandeko ya Diana balobi azopola déjà. Minute Diana deya basi bapastori libumba bisi biloko ya libumba. Yesu atalaka biloko wana te. Petit évêque. Moto oyo kutu bakundi mine mikolo minei na libulu, l'homme de quatre pieds ya messe. Yo oyebi ministère ya quatre, Shadrach, Meshaka, Benedeko, quatrième moto ezalaki nani? Yesu. Sikoyo ye wana lisusu l'homme de 4 jours. Lazare avandi na quatrième jour ya kunda, amoni boye l'homme de 4 jours azoya, Lazare sort. Lazare abimi. Nde mokolo wana nakokanga Diana sort, Diana kobima. Petit évêque, bandeko nyonso bakolanda biso na Saratola TV, tokozala wana na morgue. Siko bopekisa bango bafana ngai te, bango balingaka te, nazoyeba te. Wana raison olingi ozwa. Prophétesse moko abimi, yoka nanu, prophétesse moko abimi o ye bato nyonso bakufaka bayaka kopesa ye nini? Message. Oyo Diana ayaki kopesa ye message, moto abomi Diana azalaka na poto. Zela papa, soki alobaki Nzambe moto alobi apesi nga message, nakodima. Lokola alobi Diana, Diana aza moto akufa. Kende tonga ndako na nécropole mpo babibembe oyo ekufa nyonso epesako bamessage. Soki olobaki Nzambe moto apesi nga message, nalingaki na contredire te. Lokola olobi ke bato bakufa nyonso bayaka na message, moluki Diana na message ti azobanga, azotelema mosika, seke oza na milimo ya Bezebulu epesako bamessage. Kende otonga ndako na cimetière. Voilà. Nga nde évêque nazoloba, ozobaye nini? Nga nde évêque na bango nyonso. Ebonga na baye eloko na baye eloko te, tongi tokoma place yango tongi. Bacollègue na nga eza bakakenza. Boli te ya kanda collègue no te. Hey! Nani wana? Motu asalaka te, akoki kozala moninga na nga te. Liteya kanda oyo bakweyisa bavisi, liteya kanda motu asalaka te, liteya kutu te. Bobengaki pasteur te, bobengaki frère liteya kanda. Nalobi aza pasteur te, aza frère. Motu na ye esalaka te, bavisa motu ekweya, balukaka yango na mapapa ya bema. Quel pasteur azomibenga mutakala na Nkolo? Quel pasteur azobenga ndumba na Nkolo? Pasteur ake kobeta concert ya Dadju, pasteur abeti concert ya Dadju, atomboli bilamba, alakisi mukaji nyonso asa mabele, bandimi bamoni, wololo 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 wololo. Wana pasteur sone, mutu esalaka te. Mama na ye nayebi te soki aregretaka nini. Nauti kolota noto kutu ye ifala abala te, mwasi na ye nazoyoka mawa. Pourquoi babalani? Ye abongalaki abala Manike. Ye abongaki abalana na Manike. Liteya kanda, mwasi oyo balingaki esimba eza Manike na liteya kanda, balingaki babota pomba na bololo. Petit évêque, olobi liteya kanda ifale babala na Manike, mpona nini? Raison nini oyo yo ozotia bango na Manike? Manike ko mutu mosusu, liteya kanda mpe mutu mosusu, raison nini esalaki batutana mpo babalana? Baza ndenge mokosi, bato badiarrhée de la bouche mibale. Biloko nazoloba boye, kosa nontao endambo ayebi makambo nazoloba. Esalaka ngai nini komona liteya kanda par rapport ya makambo elekelanaki mpona évêque? Komona ke évêque atiaki soyi ntango Liteya Kanda asalaki biloko wana. Liteya Kanda wana likambo ya soyi abetaka ye, bamakangu nyonso azalaka na bango avant babalana, babombela ye bavideo, babombela ye bavideo. Yo mokolo ya koluka kaka ke atomona manzaka contre bango, bakobimisela ye mpe babolingo nyonso esalama. Yoka, nalobi ke yoka. Moment bakopublier Liteya Kanda yango wana. Omoni bamakangu nyonso bazovivre na bango, babombelaka bango bavideo. Ezala yo, babombela yo mpe ya yo. Mokolo kobebana na makangu na, bakobimisela yo bwa yo. Yebi soki abongisaki, apreparaki bango ababala. Siko bino olinga moto aloba vérité te, po Liteya Kanda alobi. Liteya Kanda alobaka vérité te, azoperdre. Nauti kolanda émission na ye, azofinga na bapasteur nyonso. Soki babetaka lisolo ya faux dollar, ya vrai, vrai dollar mpe ezalaka. Petit évêque oyo ozalaka, ezalaka ya comédie to ezalaka mpe ya solo? Eza mpenza mosali na Nkolo? Kotuna nga makambo wana te. Yo tala kaka oyo eza liboso na nga na nsima. Nalingi mpe bandeko, mpo totango tokomona Liteya Kanda, bandeko nyonso bayebi ke Liteya Kanda asala yango na ndenge ya comédie. Nga nasangisa nyonso. Yo osangisa nyonso na bonzambe eza kati. Nyonso Chipinga Baloji yeyo. Wana nganga oyo tozwa sika. Yo benga ye nganga, me tuna Baluba, bakoyebi biso Chipinga Baloji. Kasi te, toko bapasteur bokoma koyela biso na baterme moko ya mabe. Etali ngai te. Na nsima ya kombo ya Nzambe bomisa. Etali ngai te. Loba kaka mai eninganaka pamba te nde bomesana. Mai eninganaka pamba te, eningana. Ngai nalobi eningana. Soki ekoningana, babengaka yango ndola. Omoni makambo nazoloba oyo yakadi endamu enambo ayebi ndeko Acosta Notrao, bayebi makambo nazoloba na Clamo, capitaine de l'équipe na Clamo, ayebi makambo nazoloba. Costa Notao, moninga ya Bill Gate na kati ya Lyon, bayebi makambo nazoloba. Camarade ya Tuski Nzei, mobali ya pembe, moto ya éclairage ya Njili, je t'aime, charge ya Njili mobimba, bayebi makambo nazoloba. Nazoloba ngo te mpona koflatter motu te. Omoni nde boza wana, nanu moto akenda koteya na Paka Juma te. Merci. Nga nazokende koteya na Paka Juma. Tokoaccompagne jour oketeya na Paka Juma, mais ezala makasi, ezala makasi jour oke Paka Juma, mpo soki okweyisami. Nakweyisama nini? Nga nalataka kadena na coupe na ngai. Merci. Tokomokende vraiment vers la fin ya émission na biso. Petit évêque, ndeko na yo Liteya Kanda oyo azali collègue na yo. Nga naza évêque na ye, aza collègue na ngai te. Tourne Afrique du Sud awa ezalaki ya koyinda. Yo osepelaka na bozwa moninga te. Nalobi nalingaka nde baantivaleur na ye te. Baantivaleur na ye te. Yokanisi kokende Afrique du Sud eza nini? Mosusu awuti kokata koni soki na mboka nini, azongi awa mbango, alingi akufa na challenge na ye, alobaka se. Wana nani? Ah. Wana nani? Ah. Peut-être komokende na suka. Alobi challenge, Kinshasa challenge. Akende soki mboka nini, akei kuna, azongi o Kinshasa eleki mboka wana. Papa, tolia pondu nde tomesana kolobaka awa. Yo ndimi Afrique du Sud ya Liteya Kanda? Liteya Kanda te. Mosusu wana auti wapi? Ye wana azongi na Kinshasa mbangu, tokomi kowelela nde kosakosa. Directement na pasteur John. Pasteur John alibanda mboka. Nani kende awa? Aza awa, aza awa, okende koluka ye. Frère John, pasteur John te, frère John. Moto asali bino. Motivateur John, botika bêtise, bokomi kobebisa sacerdoce. Nayebi te so. Nalobi. Nalobi. Nalobi, yoka, yoka nani. Bato tu bazomona, batiela ata na commentaire bato. Nalobi, soki olobi pasteur John de la fa teyaka te, natuni, de la fa teyaka te? Tolongola mpenza na koteya na makambo mpenza ya comédie. Na comédie, de la femme tabanda koteya wana, toloba te. Ye c'est un frère, c'est un motivateur. Liteya Kanda, nalobi Liteya Kanda. Oya memanga na mabunga. Libunga nini? Nalobi toyokana, toyokana, toyokana. Soki defa nakoteya. O journaliste, lokola babengi yo Paulin, ndenge okomi Paulin Mukendi, ozoloba mingi. Nazoloba mingi. Koleka na invité na yo, motu aye ko éclaircir bato. Nazoéclaircir bato, bandeko bayeba, po yo koloba. Tika bongo, papa, kointimider nga te. Papa, oni c'est intimidation oyo tobengaka jipota bétise bikamfu ya mbili. Ye akendaki poto, azongeli nini? Abengaki yango poto. Ake kokata koni soki na mboka nini kuna esimbi te, babengani ye, azongi awa, alobi oyo barefule te, akendaki repos. Yoke poto bino mosakanaka, nalobi toyokana, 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 toyokana. Yo oza na posa nayebi so bavérité, nazoyebi biso vérité. Ukraine eza poto te. Eza poto. Sikoyo yoka, sikoyo Ukraine eza poto te. Eza poto. Papa, challenge oyo eza na Congo. Oke poto, olobi okendaki repos ya 3 mois, ozongi. Botika bêtise ko. Mais sikoyo ozondima teke moto akokende mpe repos ya 3 mois, azongi. Ntango ozoloba bongo, oh. Divine Kawita da Cruz Motem nani général na bakawita nyonso. Ayebi pasteur John akima na Ukraine kuna, azonga susu ate. Eh! Soki olingi oyeba elengi ya poto, tuna famille Duma ya Didier Duma, ayebi makambo nazoloba na Niclete Duma. Basakanaka na poto te. Omoni wonyu bato oyo Wera azokende na bango awa, ebele bakozonga te. Yala yo ozosakana na konyata makolo na France boye. Sikoyo yo, selon mpo na yo, mosusu akokɔta na zongo boye. Akota yo ozomaki barefule pasteur. Yoka, na ye biso na bato oyo bakokende, mosusu akokɔta na zongo lokola ake kosumba boye, atikali libelu, baluki ye na podium, aza te, nzoka amikangami na zongo. Voilà, toshite seke mpo na yo okanisaki barefule pasteur John. Oui, oh, soki barefule ye te, alakisa biso mokanda ya retour. Mais ye akendaki kovanda kuna te. Papa, tika bêtise. Eza nayebisa ye. Repos nini? Mbatangungu bakendaka repos te. Voyage lundi dernier, émission asala samedi, asala. Tala oyo nazoconfirme parce que nga mona. Papa, oyo ebombani. Akendaki kobeta. Mianda ya kalakala ni ya lelu. Mianda ya kalakala ni ya lelu, c'est-à-dire que akendaki kuna. Barefule balokuta ya kala wana mpe eza ya lelo. Ye moninga akendaki barefule. Oyoki olobi nini? Ye moninga akendaki. Nga nakokende nini na motu ya poto? Okende na motu. Nakobanda na motu ya poto na makolo te, na motu. Message nini okolanse na baye nyonso balandaki yo? Message nakolanse eza nini? Petit évêque Chipinga balojikama na pata musasa wa mesu kama nkoboja kumwena ye. Loba yango mpe na lingala, bana mosusu bayoka. Oyo ayoki, ayoki. Okoma tribal ya. Oh! Apa tribal ntina lola. Yesu kutu babengaki Jésus Christ Nazareth. Nazareth. Pesaka message, papa. Zamba lola pambolo bino, tozalaki ya kolanda bino, biso nyonso na bino na biso. Nga mpe nalingaka bino mingi. Bokota bosabone massivement na chaîne oyo. Chaîne oyo eza chaîne moko ya makambo ebele. Soki olingi olanda babiloko na nga, landa awa navandi awa, Nomi Ndomba na Angleterre, mama na badédicace na yo. Mama na Alisone, mama ya Fabriguez, Nzambe alola pambola yo, Nzambe alola kanisa yo kote ozali na Angleterre kuna, Nzambe asimba yo. Christiane Mbonzi na Belgique, Nzambe alola pambola yo. Ya mami Mbonzi, ya Willi Mbonzi, coordonnateur ya Kalamu mobimba, mon grand frère privé, nabosani te. Ingénieur Tofla ya Malili, Nzambe alola pambola yo. Rino Samba Tumba. Pesa mpe liteya na mbote. Mutuka nini ebimi nkombo liteya kana? Nzambe apambola bino. Bonde niles. Papa, tikanga naloba makambo nazoloba. Pesa badédicace, pesa mpe baninga na bapasteur. Mama Sara Tola, Nzambe apambola yo. Mama de mama kable me moto asimbi masolo eza yo, yo nde oza na ngwende. Tika Nzambe alola pambola yo. Numéro ya téléphone. Nzambe atya maboko na makambo na yo, hein? Romain de Giga, mwana poto atongo, nayebi oza na Kinshasa. Romain de Giga na Gradi Mwanda Raw Bank baza na Kinshasa déjà. Bana poto ya tongo baza déjà na Kinshasa. Petit évêque yeyo alobi Nzambe apambola bino, Nzambe akanisa bino. Bana inakori nyonso ya bino yango oyo. Numéro ya téléphone. Numero ya telefone na ngai, papa, ozokata nga. Denis Lesa ayaka na bapapier misato oyo to verso, bokataka ye te, me nga ozokata nga koma. Denis Lesa azobwaka mabanga, bapapier mibale oyo to verso. Tokomi na TV, eza ngonga, TV eza ngonga. Numéro ya téléphone. Pasteur Walesa wa Mukaya, Nzambe alola pambola yo. Van Walesa, Trésor Mukuna, l'école pastorale, Nzambe apambola yo. Pasteur na ngai nalingaka mingi, JC Mulamba, papa solution, bana aseka quartier 8 euti kokokisa 10 longonya na bino. Président Ige, Nzambe apambola yo. Bana Manaim nyonso, pasteur na bino Elohim Ilunga esika aza na Brazza, bana Manaim ya bino yango wana. La mère Kayembe ya yo yango wana. Kayamba ya Lambert Kayamba ya yo yango wana. Gilles nabosani te jogo na nga moko Joël Kimwaki, Nzambe alola pambola yo. Numero ya telefone na nga yango wana plus 243 84 44 035 11, plus 243 84 44 035 11. Nalela bino fort, bopesa amen bien mayonnaise to continue. Pesa nga amen ya bato bavimba tolo, amen ya makasi ya bato milolo ya bato ya songisongi eza te. Nzambe alola pambolo bino. Merci Petit Évêque, ezalaki bongo invité na biso na mokolo mwa lelo. Merci na bandeko nyonso bazwaki libaka kolanda biso na Saratola TV. Merci na image kitoko oyo bomoni. Soki bosepeli yango, bopesa merci na ingénieur 15 Basele derrière la caméra. Pourquoi pas na la patronne Mama Saratola. Un grand merci na Patricia Monzo, pe Patricia Monzo depuis Canada kuna babi na Montréal wana. Bambote na yo. Merci na présence ya ndeko du mois, Eden de moi, Eden Show. Babi les intellos de YouTube nde biso ye. Ouais, babi les intellos de YouTube nde biso ye. Babi groupe na biso mo ya WhatsApp oyo esangisa ba journaliste vraiment boza tellement ebele na pesi bino kaka bambote. Appelco mobimba, babi Appelco ekokisi 3 ans. 3 ans, ça s'est fait tout fêter. Bokomona mama na mobanke ya conférence ezala dégâts. Merci na président Junior Moyoabo, merci na bandeko na nga tout ya Appelco, pona kozala zalaka na toujours na Appelco, bakenda kenda mais biso tozaka wana, fidélité wana esalaka vraiment bien. Merci na madame Brenda na Fondation Saratola, pourquoi pas na Jonathan Kivu na 10 ans mibali babi wana soki natangi ete monoko ekokoma bololo. Pourquoi pas na bon de livre bon seke ya mutu du mois, ndeko de nga babi bandeko nyonso balela Paulin Mukendi, les amis de Paulin Mukendi, Elkin Kinshasa, babi Brazza, Angola, nalela bino trop. Paulin Mukendi na bino yeyo, bo continuer kosalaka bongo et esalanga vraiment bien. Bandeko na nga nyonso, j'espère que émission ezalaki kitoko. Na micro ezalaki bongo nga moko mwana suka ya bamukende nyonso. Merci, nga na bino tomonani bongo mbala ya nsima. Bye. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités? Avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique, ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur la